TV quoi. Fili welo. Mama Fili olingana kufa welo. Renate Mwanza mwasi vene disele mama. Mwenga TV. Ayaya ama magafla kitopia. Ayaya munwe ya mbuja kinakalani. Ope ya zile Amerika. Mwenga TV. Mwenga TV. Bonjour, bonsoir, Bandeko Balente ya Mwenga TV. De l'autre côté, sur liboso ya ba télévision na bino, la téléphone na bino. Quand il y a qui bino l'émission les cas, ça fait un bon temps. Donc ton paiement qui m'a moqué, ma bossa les acquis qui m'ont épelé, ton check qui m'a pose moqué. Ce que tu zongeli ma solo na biso ndenge zalaka, to ba kutana, to beta la kati de to mesano beta la kati. Donc to zongi na terrain. Merci beaucoup vraiment. Na ba onyoso ba komataki, ba onyoso baza ko s'abonner, ba onyoso baza ngisate kota la bémission na biso na Mwenga TV, que le Seigneur vous bénisse. Wana bino de ko Renate Mwanza du ciel, moi si nsambe quand il est bino toujours etika bongo Mwenga TV, nde makambo Mwenga TV nde masolo, pas de polémique na Mwenga TV biso ra ka la masolo pe ya kinya. Pas de polémique, l'excellence par la simplicité toujours. Wana lelo toyeko solo la solo na biso kande to ko beta na solo, donc lelo na elino li solo ya bolingo mbongo, l'amour de l'argent, bolingo ya mbongo te ko lo bela bolingo mbongo bateko nanga, l'amour de l'argent, bolingo mbongo bandeko obo tala ngana émission nanga oyo na yeki ko partager na bino li solo oyo ya bolingo mbongo, surtout na biso basi. Oui, pour moi chose à la fleur ndenga na vandi boye, il faut mbongo. Là c'est vrai. Pour la takitoko, aux mafuta bien parfumé, sac à bien, téléphone à bien, souk à bien, ils vont mbongo. Il y aura pas moi c'est un mbongo. Alors mbongo on a ndenge nini? Mbongo on a ndenge nini? L'amour de l'argent. Mais donc vraiment nakito solana no oizo concerné mbongo. Oui, c'est vrai, surtout na biso basi. Pour ola ta bien, ne moi si nzamba la tiboye. Pour chasuki a bien, il a pas bien, bien parfumé, chaussures à bien, sac à bien, téléphone à bien, il faut mbongo. Oui, il y aura moi c'est un mbongo. Même bon on a la façon nini. To banga liso eloko te. To banga mabete. Ma wesili na mitema. Bolingo mbongo. To commence à n'importe quoi. Papa oye banate. Mwana oye banate. Cousin oye banate. Cousine oye banate. Petit frère oye banate. Grand frère oye banate. Pour aller pour toi comme quand on pose en bongo, naza la bien, naza la voiture, naza la boye, non. Ils ont ça passé. Ah na mboka na monsieur Cape Town. So na tangeli bino nombre ya bato o ba kofi. So landi ba histoire na bango za kama mbongo. To comme chaque samedi ko ke kunda ka bibengi. Chaque samedi to comme ke ka matanga. Et là, quand passe au salema, il y a des conabiso, papi ou tu commis boma awa, tout ça qui n'a pas tant dans les semaines passées, quand on a eu son Congo lobby. So la belle histoire, il y a comme un mbongo. A décidé mi boma, ah bon bakuna bana. Dieu merci pour bana bamela imai oya chakite bamela, parce que c'est vrai qu'il m'a eu un amela na yena bana na mi balé à moi c'est mobile mi boma. Pour le cerveau est pété. Mbongo. Bandeko basi. Boteki ba âme. Tout cet exemple ba maman na biso. Ou papa na biso ba no benga ba rideau ndako.
aotika ye wana vandaka wana donc papa kendaka tongaka nika pokwa mais malgré mbongo ngo papa na biso mona zande ka place batika ki ne bonga na ye eza nini topesa na conseil eza bien lelo vraiment na esengo te na esengo te lelo na esengo te po tolembi kokunda bato na Afrique du Sud tolembi ça fait vraiment mal ezosala mpasi na motema bajeune garçon bazokufa bajeune fille bazokende mpo na nini tolingi mbongo nalingi lix nalingi boye pider na minoko na biso eza lisusu te respect ate baparent babota biso eza te omona jeune fille aleki na internet azofinga na ye bétise ndenge alingi on dirait bima na nzete bima na papa te na mama te yo oza mama oza mpe na bana na yo mais oleki na internet ozofinga bamama ya baninga neti yo oza na mama te mama oyo aza age mona mama na aza mama na yo papa oyo aza age mona papa na aza papa na yo mpe siko malédiction bino bolingi ya na façon nini obeta 15 ans na poto vie changeaka te loko eza malongo ozala nango te mutuka te donc okoba kuna clochard parce que omesana ndenge na vie ya ovandaka kofinga bato babétise yoka ntiaka eza bénédiction ezoyebaka mpo na nini bavue ekota na za mbongo na internet bolingo mbongo mamabale komo osalema ya bacontrat mwasi ondima mobali wana mpo ayebike mobali ana aza na mbongo ntango bakobalana amemi mobali ana mpe na bolingo ya likolo alakisi epeke bolingo eza sitaci kobota boti mpo ayebike mobali ana na mbongo sukasuka asengi bakabwana mpo aswa mbongo na ye nga kutu président Fachi namoni lwango kutu ya $500 eza nango important te nameki kopesa bango ofele neti mindele bapesa na bango dot te ofele kaka akei na ye ofele mpo toyebi ke ndenge azokee bongo bakokende bango kodivorce bakopanzana ozoni mbongo ebele kutu koleka kuna $500 na bapesi dot mpo libala yango eumela nango te bakopanzana na bango mpo bolingo eza lisusu te na mitema bato ekomi toujours ka bolingo ya mbongo nzambe akitisa mawa na ye likolo na biso basi likolo na biso bamama nzambe akitisa mawa lelo mpe anayeki na wana esengo te naza na nzoto makasi te mpo oyo tozomona oyo tozoyoka ezosala mpasi na mitema ezosala mpasi na mitema tokomolakisa pauvreté na biso nyonso surtout so zuka mobali mwaza mbongo lakisi penza ke nga kote na uta na banda kutota ko mena miliki te o lakisi pe ke nga kote na utaka na tika na kolala ta na mbeto ya BNT o lakisi pe ke nga kote na utaka na liaka na nga na sanya mbele te na liaka na sanya plastique to komo finisa na ba famille na ba boti na biso likola bolingo mbongo kolinga mbongo za mabete c'est bien na pela linga mbongo mais mbongo ngo ozozwa ngo na bafaçon nini na façon nini ozozwela mbongo ya okota ndako ya nganga mpona odétruire bavie ya bato mpo ngo na bibembelali na se mpo ozwa mbongo vanité de vanité tout est vanité nalinga nzembo frère beyaka panga ya tout est vanité nyonso ekoleka nango wi nyonso oleka papa na osepela l'émission nanga oyo otyelanga nzembo nyonso mpenza oleka tolingi mbongo yango tozozwa ngo na bafaçon nini mawa eza esu na mitema te mawa eza na mitema te mama obalisa mwana na ye ya 16 ans na papa moko ya 50 ans po papa naza mbongo po papa naza mbongo
yoka mobali ya bato azwi mbongo yo so neti lisolo oyo toza nango oyo ya ndeko na biso akufi awa mwasi asakenda na ye depuis ce 2018 ce 2019 libala esesila akenda ayoki ndeko na biso soki azwaki décompte final na ye soki mpe azwaki mbongo place azongani kutu Congo place azalaki kuna esimbi te azwi telefone bandeko nanga mondo esebebi nga pe na kumisa nzambe po apesanga liswa aigle nga pe na mona ka mabedi na musika ngabi o wana je ndeko na biso wana azokeli kobenga mobali ndeko na biso azokeli kobenga mobali akomo zongela kokosa bolingo lokuta na telefone a travailler moral à moi mobali ya bato a travailler moral na ye a lier moi mobali ya bato ba mbongo servant garçon ba te péter mbongo ngona ngana bino to yebite soki ezalaki pe ya nyongo soki ezalaki pe ya nini ka pasa pesa motema mwasi a décidé a miboma apoma na bana yo ndeko mwasi place yo zali ozo pongi polali otambola na nzela po lie mbongo wana vraiment molimo moto ekei makila na yezo ganga na kombo na yo libota na yezo lela bana batikali na koki te samedi na tali bana na oki pasi yo mama na bango décido salelo kwa bongo pour na plaisir ya yo moko mais yeba ke un jour okufa otika mbongo wana TV Joshua Keye Prince Philippe Akei TV Joshua Keye donc na bato mbongo belé président oyo mboka dino pe soto okufa bazo kufa ba okende ba otika ngo ba otika mituka etondi lopangu ba avion ba otika nyonso poni to ko soso na teto e ba kesa na ngo biloko mokili otika la nango e ko tika la nango to sala na mabete po otika la nango lelo yo ko sala na mabe mais yeba ke okovanda ka pe santa na mokili ya mote okolanda ka place mokili ikola bolingo mbongo bosala nyonso omoni ke dako osala mpona na mbongo non mes condoléances na famille ya président tobungisi moko na biso na kati ya maboke papa Kadiombo. Mes condoléances à toute la famille. On est ensemble. Donc, dans le cadre de Mwenga TV, mes condoléances à Bissoye. Tous en contact, na batro, bazak nape. Pas c'est ça calamité. Donc, tous on est là, kaka, maman chaque on a essayé de Kadiomboye. Bolima mbongo. Dans la trouble des bimi entre babiso ba comédien, na famille ya maman chaque. Trouble nenge bimi likolo mbongo to kitisa na na se mwa mukie bande konanga to kitisa mwa mukie na se luka na yo mbongo na yo olata kitoko lokwa mwa sinzambe ozala bien ndenge yo lingi ozalela mais luka mona ndenge ya bien luka mona voler ya bien ko luka yango te ke na façon ke osala baninga mabe oboma muntu akota na sa mabele po yo tika loli ya mbongo wana so lingi pe bongo makasi mabe nga na sala na nga prête na yebisa papa nga bi nga pe na buka na nga te nga pe na sala na nga prête na zo yeba na ba ne ezaki na non 4 si je ne me trompe pas tozaki na mutation na papa na nga na maman kokende toke mutation on ezali na ilebo papa ke kananga to papa ke kananga ba très bande oyate ba foni zo salate to kanga mai na ilebo papa kanga mina kananga ye ko arrivé que maman beli makasi na ko bela ya maman na ifaki ba do traiter maman ba pesa ki ba soin mais tozo papa na foni te ba serene ezaki foni ba foni e salate maman nanga beninga
abiyaya yo ndo za mokolo awa mwa mwasi nga na okufa il faut dans un traitement maman zotambola lisu tavandeka na se tokoteka nini po mwena salela ta mikate boketekeza tenese mama kangelanga mai na oteka mai abi c'est vrai yaya na bi oui mama na oteka mai azwa basa bando kangelanga mai na ke na teki mai na wenza ya lebo wana na ye na zongi na pese mbongo na teki na ye na zongi na pese mbongo abenga infirmière wana ye asombi kisi babeti ye batraité tia komi bien même ça papa nga binga na buka na te nga buka na te loko nga mona milinga makasi na linga na zala bien na linga na lata na linga na sango na linga boy bien ma ba bien bien nga na linga ka alors faut na luka mbongo na luka ngo na ndenga bien nga buka na te ata basako basani na somba na sombi basako osuka na toilette ya basani na kanisi na sali ba paquet na na otamboli na teki nga na buka na te to luka mbongo ngo na ndenga bien kolia motoki ya muntu yeba qu'un jour au futa yango dans le soleil les kaneli biso en Afrique du Sud yango wana toza na matanga et condoléances à toute la famille Tobandi toza na matanga ya ndeko na biso papi watikaki biso ça fait 2 semaines lobby jeudi comme na ezozo na Congo enterrement aux samedi yemoko ameli poison ami bomi alingaki bomana bana Dieu merci bana mibale ya mwasi na mobali nzamba sali grâce bana maboyeki na bango mela mai ya mwana linga na sona ba ndeko na lelo ba o ba olanda nga ba yanga ba o no so ba tala émission nga ba o no so ba linga mbongo makasi yeba ndinga oluka mbongo ngo zala une femme battante tellement qu'on dépendre quand na papa te qu'on dépendre quand na mobali te mobali a un salaire ya $200 yo za ko saka belo $400 raso belo onde boli mbongo misu ko motali banda te mabe tellement yekola obunda yo moko omoni so biso basi to telemi oyebi ndenga oluka mbongo yo moko oti ko tala misu na mapango bato zala prête à tout teka omoni koko teka na ndenga bien yo teka nzoto tende boko mo teka nzoto tina ba internet pona mbongo teka biloko omoni koko teka epeso mbongo bien ata ya mokie essentiel kosana mo ya mokie na mabota to komi ko yinana na ba famille to komi ko ngana bandoki omona ndeko obaloba na te ya la kisani nyango te wana mwana mama na yo wana penza libumu o memaki yo 9 mois ndepe memaki 9 mois donc bo uta place moko mbongo kabola bino te ya la kisani po za mbongo ngo non eza pona mbongo te ya ndenge tobota makanzamba tracela raconte na muntu destin na ye nzambe soka lobeke ya ozana mbongo mais bolingo ezala toujours bolingo mbongo epanza ba famille te bolingo mbongo epanza mabala te bolingo mbongo ekambola bolingo ki papa na bana te bolingo mbongo elongola mambo ebele te o nzamba sa chaiza la bongo nga pe na zala na nga lese esa période où tozalaki suna mutuka te tozalaki suna mutuka te na ngana ki shop na somba biloko nese papa totambola pe toketi shop tosombi biloko tosombi mais ça va ezaka te ke fo bamona na otambola mutuka non so totali basource na biso touti mpe na bamituka ngo pe te alors po ani oyo monisa bamibale bato pasi oko chai presso na pena lingika mutuka na mona yo asinzambe na mutuka mobwe na jeep mobwe na pena lingika jeep akesa na makambo okyo sala te po ya opesa yango
okimia na ndako ya te bolingo mbongo na mwenga TV to boy bolingo mbongo faut avoir femme forte le quoi Mariam Dombasi moi ça télémaka ye moko azoluka ba femme forte le quoi Oneli Malundu maman sociale moi ça télémaka ye moko azoluka RM business on a kutu mwana maman donc a télémaka ye kutu jeter malgré munene ne ana télémaka moi c'est ingénieur a télémaka penza luka mbongo na ye atala ka kutu ki ingénieur a mobali na été atala ka kutu ke mobali na ngaza ko konzimo na voda comme a télémaka asokola basuki na ya sala boya baluka we c'est ça et que papa lobi pa koza la te non suka ndenge toza pour ça ba femme forte toza pour ça exemple ko vanda kate na ndako olali na ba pongi olamoki olie te la qui sait que non qu'on a qui sait que ko komi mobali ko sala kate mais la qui sait que non papa peso ka zangi ngape na sala kate ngape na binisi papa za na monter je m'excuse toza pour ça ba femme forte le quoi ba jili welo no moi c'est makasi ala muki na tongo ke musala ke luka toza pour ça ba femme forte faut que téléma cherche de moi karaté yo pour toucher confiance donc ba c'est makasi donc comme il faut le donc moi c'est ma bonne Nelly moi c'est makasi donc maman libota donc tous à la famille libota parce que moi si monte oye azana ba projet on l'a acheté à $3000 mais mon bali na azora soki 15 €, soki 100 €, soki 1000 €, mais ala la projet à $3000 na kingo oh na deni mais ça mbongo na yo bolingo mbongo eza malamu te bolingo mbongo eza bien te bolingo mbongo eza mabe mbongo eza bien ekoyedo na mambo ebele mais luka mona ndenga bien to luka ba mbongo na biso na ndenga bien ba mama botika oyo tozosala biso ba jeune fille na éviter sur na bikolo musu eza mais lelo vraiment on lobela na bikolo musu soutien na lobela ba congolaise parce que mambo eleki na ba communauté na biso eza ba congolais donc on lobela yango biso ba congolaise en tout cas il faut to arrêter na bolingo o to komi nango mabala o to komi osala to komi copier ba culture ba mususu nous sommes de bantou donc il faut to arrêter no makambo tozosala. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Oko ya na vie ya mutu te po oya o détruire vie na ye. Oya na vie ya mutu te yo yeka uniquement po ya o china ye. Ya yo pe ba china o mukoleza yo pe ba china yo. Tonga ba lokoti na lisano bunga ka na lisano. Ka ndenge yo po yibi mbongo wana yo po kena musika pete pe ba yibongo. Quand nous avons na 5 makelemba mitu 3 makelemba oza mobali ya iPhone oza mobali ya kabelo oza mobali ya mafuta quand nous na bango bongo oza pe li futi na yo le salaire du péché c'est la mort oza pe li futi na yo biso bana nzambe to kanela bato liwate mais le quoi na makomi ne moi lobi que le salaire du péché c'est la mort yo moye ba ke ndena na mito makele banange belé boy pona bolima mbongo na nango suka na les arabes je vous aime tellement je vous aime beaucoup na linga bino makasi yango moni na yaka kana masolo bien to kabola ensemble yango moni na yaka kaka ko pesa conseil na bandeko o boyo kata ngongo na nga boza wana ba remarque na bino et ça la bien makasi yango ne vraiment azana na ngo posa. Pour mon tout, oiseau vivre na sa mokilio, il faut pas reprocher kaye poye bakina otambola bientôt otambola ma pena bongisa. Maintenant yo linga na reproche to linga remarque te yo nyo se pas nos amis oyebe lo te otambola pe bientôt ke pe onda libulu. Non ba remarque na bino ça la bien makasi. Donc tant bo benga ngai tant bo komila nga na WhatsApp na nga bo bengi nga bolobi moi c'est ça mais en tout cas koto ezekito koto bongisa et ça la bien. Et
ça là qui toro ma casse dans les langues fort et ça un jour on doit présenter une mission dans un téléphone on a beaucoup tant émission ici Orneli Malundu on a penza ya kati on a penza côté dans longola ke abi boyete moi c'est nzambe boyete ngabi OK écoute là je me souviens dans l'émission de Simba qui font un bon gabi papa ngala zala na posa de bango batala mati non ma téléphone chaque mois pour basi basala nga déjà remarque donc la linga bino mingi ya mona yaka to solo la ya mona yaka ko pesa bino ya mokie o na zala na ngo soki yo za nango soki yo poza na ba idée ko hésiter te numéro na nga téléphone ele kaka wana juste na écran benanga yebisa ngai ba idée o za nango pesa nga ba histoire o za nango pesa nga to partager ensemble babili sapi moko sokola elongité donc to kabola mo ensemble to yekola ndenge nini ya kotelema ba congolais ba congolaises surtout no beta sete na biso basi to tika kosara na mabe to komi na motema ya mabe au mona mwasi organiser ba assassin ba bomo mobali na ipozo mbongo makambo wana ezaka na biso ba congolais te ezape awa eza na mwasi moko ya indienne babala na mobali bavandaka na mobali afungola ba assurance à vie ba assurance na ye wana koke selon ba 1 million ba 2 millions ba 3 millions afungola ba assurance na ebele de façon ile oso naza na vie te mwasi na wana bana ngai bazwa mbongo asalaki oka mpona bolamu na bango mais liwa nzambe nda yebaka mwasi nde okende liboso to mobali nde okende liboso lokwa mwasi aza mayele makasi abiteta mosusu nga na kokufa liboso mutu mosusu nde oyo lia baassurance oyo tikala boma mobali oyo liboso aluka baassassin baboma mobali azwa mpe baassurance yango te ntango lete komi olandela makambo alandeli makambo amoni ke tentative de meurtre ye nda okanisaki makambo nyonso bobo mobali azwa baassurance ya mobali azwa ata infant te bakanga ye azwa ata te eloko monta mobali wana tala bolingo mbongo place ememi moto abosani bajeteme nyonso ba I love you nyonso abosani atali siko kana mbongo alobi te boboma ye surtout na biso ba congolaise bandeko obotala émission nanga nalingi bino mingi nayaka okabula na bino ka o na nango ya moke esala nga pasi makasi masolo ebele tozwa makambo nga mona vandaka air mona telefone nanga na otala mambo eleka na internet na otala bandeko basi nde bazofinga na baosala mambo asali te babétise mpona nini bavie kote ebele mpo bazwa mbongo toluka mbongo na biso na ndenge bien toluka mbongo na ndenge bien lobi nazwaki message na YouTube nalakisi ko papa ngami papa tala YouTube atindeli nga message ayebisi nga ba minutes nanga ba heure nanga ekomi boye nafinga ba bêtise te naye kosala mapete kana moke oyo nabundaka nasalaka oyo tokabola conseil ensemble eloko emonani totala mo émission toyebi mwa ndeko boye kana moke wana yango mpe ete baminute mpe sokota mais mpo ani oyo bino efoka bétise ekota na kati ebele mpo ozwa mbongo mpona nini ntango yo osalama wana est ce ozotala lobi ozotala 50 ans na yo 60 ans na yo ozotala avenir ya bana na yo baimage etikalaka ntango yo osala mama oyo asalaka ne babétise na internet ntango yo osala mama oyo afingaka naye n'importe quoi na internet mais yebake otikala génération na génération na yo mpona bana na yo batikali bana mama nafingaka babétise mama na bino mama na bino bando afinga babétise na internet donc tala na kote tokende mpona nini mpo yo mama ozalaki na posa mbongo yango bando osala makambo wana mo otala futur ya bana na yo mokili oyo tobalukaka place moko mokili eza moki tozotourne ka place moko yo lelo oyo oza no mama oyo afingaka babétise na internet oza no mama oyo mosala na ye kochina oza no mama oyo oza na député oza na oyo oza na oyo naomona bafille na afrique isile te bazozonga congo moko kuta bengai nga oyo ya congo te ngai biso oza problème bana nanga batangaka awa naza mwasi ya libala natika libala na nga natiki bana nanga na ye congo nakeluka naye na congo yo kende no na congo mpo oza no femme sec siko na congo kuna bakesani
Bake sali ba député ba tozo mona pasi kuna. Ouais ça oh je m'excuse ouais ça oh nga moko na sina constanté pe oh na remarka soko lingi mbongo mingi OK musika te. To lingana na ba famille to lingana. Ndeko o aza nango lingai. O paza nango te lingai. To liak ensemble. To liak ensemble. J'aime beaucoup ma sœur Ritz. RM business, c'est l'inga ma casse. Pour façon na oya salilaka. Non. Non. Aza vraiment unique à son cas. Na l'inga ma casse. Non, yé pas na so ko yo se na yé. A yé bisa otala. Na opesa yo po obadoluka osala na ngo po lobi na sangisi po sangisi po na sangisi. C'est ça la famille. Famille ça MT. To yina na kata mitema. Non. Approche-moi. Approche-moi. La tambola toujours na nzela na zailo nyokanga. Je monde ko moi pesi na mbote, na pesi mbote. Abi mais façon oyo tambola na nzela to kanisa nzero buda ka bato lobisa bato te. N'habiter. La vie, il faut approcher mon monde. Vous en famille, approcher de Konayo. Le bas de Konanga, pas problème dans les abois. Ce qui a ça, ma coquille au Sungayo. Ah, Sungayo. Je ne pense pas que Ngane dans un moi, na maman, na yélinga na katanda ko peut-être si na biser dans la coopération mon na Turquie. Il faut na le tin dans bon et pas Judith kuna so belanga bilo na Turquie. Ngana eza na mbongo na ndako na FC na ngote. Non non. Voilà na pe monter ma bé. Si on a ça, on peut entendre dans le na ça, on peut na yo qui demande na yo de que j'ai l'argent dans mon kenos on peut ça yo banda ko de mari pour ne que ceux qui a quel a bongi a quel liboso un jour on appelle dans un pour sortir pas na pe na senga boni mbongo ba famille kabwani mabali kabwani mwana wangali papa wangani mwana guerre commis entre donc libota donc toi ba famille libota bolingo mbongo e pantanyoso poto lingi mbongo. Donc les gens changent comme na 5G non moi me connais comment t'as mon système à 5G ce que yo so lingo la Dakar système à 5G wana yo l'ensemble là yo. Voilà, il y a vraiment un ensemble là. Mais ce qu'on a un message, c'est pourquoi il est là. Non, c'est un cas il est moko. Associé ensemble dans la vie là. Vous avez une femme forte, une femme battante. Tellement yo moko. Sola la mobile dans le papa. La lingina chata mesa dans la libana te kamaki. La lingina chata mesa dans la libana te kamboui. La lingina peut s'arrêter à mon kira mandosa la boui. Pour lobby papa pas kozanga musala pe ko sila awya kaka ba hebi ke mwasi na ngai pe aluka mbongo yo vanana oyebi no luka nde baluka mbongo yebite kisongi la ta nzoto mobimba se bande ko no ba bengi biso ngo bobenga semeki na bino boyebi sete ke ngam na benga kibino bobenga yo mo mwasi ko ba da oteka mbali na bobenga semeki na bino osa posa comme $100 benga semeki na be koloba ke ngam na émission aza mbongo siko tango benga semeki na lobiki na za mbote omiso obali no na bobala seur na biso motema be akabaka te c'est à côté de ça na za mbongo mais tant na bengi boya lobia za mbongo te bolingo mbongo to changer bandeko basi to changer to tika totika oya mabe tozosala totala liboso na biso lobi na biso bana na biso oyo toboti oyo tozosala lelo nde tobuka lobi soki oyo lelo oza na 3 mitoma kelemba ntango naoloba 3 mitoma kelemba na comprenez moi lobi mpe mwana no mpa mwasi mpe oza na 3 mitoma kelemba mpo mwana kelemba mama azalaki na 3 mitoma kelemba mpona bolingo mbongo. Mais tant que maman na yazo tambola na bosolo
amona mama nende azobunda matabo azonga boya baluka boateka boye abi non mama na ngaza makasi aluka mbongo na ndenga bien ye pa oza mwana makasi aluka mbongo na ndenga bien yango to se banzambe na vie na biso po oza na makanisi osala bango malamu il faut que Saint-Esprit a dirigé. Alors il faut associer une vie de prière, il faut associer une zambe na kati ya bomoi na pour diriger dans ça bango malamu. Pour ce quoi associer bière, associer whisky en tout cas ça bango malamu to ba sala ka bango mabe pour détruire fitir na o ya bana na yo. Na lingi bino mingi na babino mulaite na suki na bino lelo awa to kutani so prochainement na émission na biso mosusu ezoya bosolo na mabala. Bosolo na mabala wana to lobela moto zana mama na biso awa na ndeko na biso Malik to zana bino bango je pense samedi to zana émission ya bosolo na mabala to sola pe na bandeko mosusu. Je vous aime tellement, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup. Na ba sponsor na ranyoso na linga bino makasi bo manquer nga tellement nazaki vraiment occupé kande na ngoli mbongo na kimai na internet na kenda luka mbongo na kenda na bosser na bibon na sisi côté oyo sikona zongi na bandeko na ba sponsor na ngai na zongi na bango Ramani bébé kitoko. Les gros bisous à toi Yaya, place aux Swami, Bambote Belé, papa na Bénédicte Bilembo, Bambote Belé, à toi Willy Welo, Motema Jili Welo, Bambote Belé, place aux Swami, je vous aime beaucoup, je vous aime tellement. Bambote Nangano, Orneli Malundu, maman sociale, Motema Francine Malundu, je vous aime beaucoup, Bambote Nabino Yangoana. Merci beaucoup à papa Eddie Okosa, Motema RM Business, ma vie ingénieur, Bambote Belé, à Olivier Izou, Bambote Belé, manager, Talarayo. Nakobosa na yote bambote belé na Malik Mwanza mwana mama bambote belé na bosente na bambote na ngai na monsieur le maire na Cork monsieur le maire Calais na bokorté na umeli monsieur le maire na Cork Christian Boseko bambote belé na lingi bino nyonso mingi na linga bino tellement Charlène Owelo Yves Owelo bambote na bino yango wana bayanga nyonso balinganga na pesi na bambote belé Adolphe Pakalowi bambote belé Gaïta Kiseka bambote belé na pesi bino nyonso bambote bosa tellement ébélé joyeux anniversaire à Sifa Lokwa bambote belé na bino nyonso. Donc je vous aime beaucoup, je vous aime tellement, bosa vraiment ébélé, bosa ébélé. Donc à toute la famille Tobandi les sous mes condoléances, place pour Swami. Nzamba pesa bino makasi il n'y a que lui biso ba totoyaki to participer na bino to kei mais botika na passe le seul monde rekolongo na bino passe ça na kata mitema wana les aka ensemble. Nzambe apesa bino makasi, Nzamba pesa papa makasi, ce n'est pas facile ya obungisa mbinga mobali bongo en tout cas Nzamba pesa makasi apesa Élysée to bandi makasi na pesi bino nyonso bambote à Charlène Mawete bambote na bino Sandra Mavinga, des gros bisous na Angola. Sandra na ozela bakabelo na ngai bambote belé a Pomakanda Aristote Tosemba bambote na bino yango wana bambote belé bamakenga makasi a Mariam Dombasi Motema Richkin de Cave archevêque bakoli na nga nazwaki en tout cas merci beaucoup. Merci beaucoup, Nzamba zong c'est belé. Na zui koli, donc na on lata koli, donc mikolo na koli. Donc moi na wanga nezate donc carton na nge komaki kitoko, Nzamba pambola bino. Nzamba zong c'est belé et belé na Mariam Dombasi na Risken de Calva na zui ba koli na donc mikolo ba photo na nga nyonso na obwaka na stati koli na koli. Donc j'étais na komi ya gali donc koli na koli Mariam Dombasi bakoli ya moyo moi ba fantaisie donc bakoli na nge komaki apesi bino merci Nzamba zong c'est belé na lela bino fort na pemba ki momuke na zongeli sko masolo. Donc merci beaucoup à ton papa Riskin de Calva, merci beaucoup à Balbine maman na Risiana moi na Angola tongo bambote na yango wana na bosani te ko pesa ba remerciement na ngai na bambote na nge belé na Junior Kala la Motema Christelle Kala bambote na bino yango wana. Je vous aime beaucoup, je vous aime tellement, vous êtes tellement ébélé, comprenez-moi, na linga bino nyonso.
bino nyonso bana kati ya motema donc nalela bino fort Malik Mwanza motema Anne maman na Tracy bambote na bino ya mwana donc ekomela bino bisika boswami wana ezalaki ya bino ndeko Renate Mwanza disiel kandela esala bino mwasi nzambe aoleka te polémique te nalela bino fort tokutani prochainement na émission na biso ya Posolo na Mabala. Merci beaucoup. Ciao, à la prochaine. Mutomoko te yapone yo asonga lolenga yaki oyebisaki yabomoki matika mboka na ye isika atondaki azwaki nyonso